Nga atindaki Majaki afe donc Majaki lokola petrole atikali, tala passeport. Majaki Watunda. Majaki Watunda, tala passeport na ye yango na billet, soki akolanda alanda. Mais bon, nga mpe nasalaki bilan, nasalaki bilan, nasali bilan, na préféré kaki natikala mpo namoni eda mouvement, bato tout baza awa, bango tout bakolongwa. Nayebaki yango, bato tout bakolongwa na bango. Ah bon? Nayebaki yango. Ebandaki liboso Didie Masela, après tata, non, liboso liboso elaki Christian. Christian Mabanga, balingeli 12. Te, kasi ntango oza na mécontent, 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 ozomona ke ça va pas, bula suka toi na Europe te, frère, olingi otikala na Afrique, omona tikala na ngai awa. Papa, alors yango natikala nanga na mikili. Mais puis ngai nayebaka yango ke tout le monde qui sont là, il faut partir, il faut partir, frère. Mais nani, Adolphe alobaka yango ke bis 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 ye molai, bato bakotonda na kati ya biso, bato balongwa. Effectivement, bato balongwa nga, bato bakala kolongwa, bato balongwa, bafere balongwa, babili, biso tolongwa, c'est comme ça. Sikoyo na Les Marquis, Les Marquis ezalaki ndenge nini? Te, Les Marquis ezalaki bulu ya trois L'homme prudent voit le mal de loin. Personnes. Ezalaki bulu ya Ferre, JDT na Bill Clinton. Ke bon, ntango baataki voyage moko na Londres. À partir ya Londres. Voilà. Semeka Babindombe. Ndenge lekaki atuka, nayebi te. Mais nga namoni kaka ke moto ayaki liboso Ferre, po lokola Ferre moto ayaki na mokanda, aye liboso, aye na idéologie no te, bamasa bazoya banini, mais faut mouvement. Mais ntango mwana mai aye, aluki Japonais, aluki nga Serge Mabiala, aluki na pauvre Mimiche, po ayebiki bamasa wana faut bazala po mouvement ekemba, po mouvement ekemba quoi, po nga na valable, je suis vraiment valable quoi. Deux fois te. Yango moni bamasa wana balukaki nga, baluki mpe Japonais na pauvre Mimiche, yango mouvement ekumbamaki. Ok, sikoyo Les Marquis bopanzana bwani? Te, Les Marquis, Les Marquis bapanza yango, Les Marquis bapanza yango. Na bato bapanza baorchestre. Bato yo mo oyebi, bato bapanza orchestre te, Les Marquis bapanza yango. Eloko basalaka, basala eloko mo boye, bapanzi nanu trio wana, trio wana mpo ayi Ferre, JDT na Bill Clinton, bapanzi bango nanu, ekomi Ferre na Bill, bakomi ka moko, bana ngiringoto basuti sikoyo mwana Bandal, comprendre? L'homme prudent voit le mal de loin. Na nzembo ya Bill Clinton, sana Bill Clinton. C'est vrai, basupa vocal yango, nakei nakozonga, nake koluka nga papa naketa, nake koluka nzela ya bozwi ye, ambasade votesinga mobema ezali liwa te, nakozonga, nakoya oh tout le temps, eh, mama. L'homme prudent voit le mal de loin. Na nzembo ya Bill Clinton, sana Bill Clinton. C'est vrai, basupa vocal yango, nakei nakozonga, nake koluka nga papa naketa, nake koluka nzela ya bozwi ye, ambasade votesinga mobema ezali liwa te, nakozonga, nakoya oh tout le temps, eh, mama. L'homme prudent voit le mal de loin. Natsanga nakolela, ekitinga na motema o, ebimi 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 ebele, ebongwani ekomi makila wana, ekoluka liwa ya mwana moto wana, ekoluka liwa ya Papi Gene. Tolobela vie. Wana ekoluka liwa ya Jobe Pasta e, wana ekoluka liwa ya Erike Kenzo Pichuki Paya Tanjikulwa bana Chiba Chibasu, oh chantirait bien, oh Trabete Matari, Ozemono ingénieur. L'homme prudent voit le mal de loin. Oh, befa befa le Jimmy Bamanisa. Dans l'amour, Nicole ata fait toujours de la patience. Nayebisi te ndeko epai ya Jo Toussaint, ngai ko nazanga mbongo juillet desite masera Ernest Dilala. L'homme prudent voit le mal de loin. Kamaleyo befa befa le Jimmy Bamanisa. Dans l'amour, Nicole ata fait toujours de la patience. Nayebisi te ndeko epai ya Jo Toussaint, ngai ko nazanga mbongo juillet desite masera Ernest Dilala. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Londolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux jours. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Voilà, chers amis, ici c'est l'homme de grignotage en Luzolo. Demandez-moi quoi? Je regarde la télévision avec les box Sepela TV. Je dis bien Sepela TV, Enjoy Télévision. Vous avez toutes les chaînes du monde entier par le box Sepela TV. Juste votre connexion d'internet, vous êtes Mobimba, RTNC, les chaînes de Kinshasa, Brazzaville, Ouganda, Cameroun, partout. Vous qui aimez le football, n'hésitez pas, achetez votre box de Sepela TV. Vous regardez le monde entier dans votre maison. Moi là, je regarde les matchs de V-Club en direct de la RTNC de Kinshasa. Sepela TV. Sepela TV is very nice. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Napesi bino mbote partout bandeko bolandaka biso à travers Tolobela Vie officielle. Vraiment un grand merci à vous, merci na grande équipe à Tolobela Vie. Washington 4 fois prêtre. Eric Chimano PDG authentique. Pino aussi Agostino Masosa papa social. Merci aussi na Jerry Mboma na Canada wana kota ba London. Un grand merci aussi na Papi Leroy carte illimitée Formule Souka na Maroc. Parce qu'à très bientôt non mais bienvenue Serge Mabiala. Ah on a ça na Serge Mabiala. Mabialo. Fumwa Bandinga. Fumwa Bandinga, Dans voilà. Fumwa, faut préciser. Voilà, Fumwa Bandinga, il a Papi Gen Tolobela vie. Tolobela vie. Voilà. Ah ouais. Merci na Willy Sionga WS. Viens na ngai, yo yebi ya kati. Les Aïrois yo yebi. Toujours, toujours. Serge Mabiala, bonjour. Bonjour Papi Gen, Tolobela vie. Ouais, Boni. ça va, ça va, ça va. Ah, moi, Mikolo Belé, hein. En tout cas, Mikolo Belé, ouais, on est là. Hein. Tout, tout ça, nous sommes ensemble, on peut être souffle de vie, on est là. Ouais. Ah, par la grâce de Dieu, ouais. Là, c'est pas comment on Serge Mabiala. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup, là. Serge Mabiala, l'autre Yambio, na Olinga, tout ça, on va vocal, oh, Serge Mabiala, ça là. Et puis, na Olinga, mingi, mingi, vraiment, et tout le Bela sur Serge Mabiala. Parce que mission, tout ça, conception, les amis, tout le Bela, na pesi mbote pa Babi à Zeno, na Italie, à bientôt, tout ça, la kuna. Na obate ko bandaki wapi? Hein? Likanisa kosala musique eutaki wapi? Et puis, moment vite, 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 hein, et après, Non, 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 après, non, on non. dit que on commet maison mère, voilà. En fait, là, là, c'est mon parcours, moi, Mon vite parcours, fait. hein, moi, vite fait. Non, mais comme il y a ça la musique, ils ont l'inspiration. Nga na banana na chorale. Donc, chorale, est vraiment de formanga. Donc, mon pauvre père, père nanga de Koufa, quand, 3-4 ans passés, papa Mabiala, papa nanga pasteur. Hein, pourquoi nanga mon pasteur? Ok. Donc, parce que biso banda mwana, to banda bina ma église quoi. CAZ, hein, c'est le CAZ, missionnaire. Donc la chorale tozoyemba, pourquoi on a eu dirigeant, même nous avons dirigé et tout. Après, on a 10 ans, Tobandi baorchestre ya Manzanza, kaka ndenge ezalaka Manzanza. Wana Delvo, mpo yo oza mwana na Delvo. Ya Motikile. Na Motikile, wa. Et puis nayebaka série moko, nakendaka pa ya tante maternelle na nga, mama kulutu nde balobaka na lingala, na Bandal. Orchestre moko eza répété en diagonale, Valois Pacifique. Vraiment, tellement naye amoureux ya musique, nakoki etala bango chaque soir bazo répété banini. Vraiment, nazalaki mpena amoureux ya musique na bango. Après, ntango nazongi Delvo, na quelle inspiration wana ya nule. Après, na bandika musique. Bon, première concert na tobeta ezali Umberto Esthétique. Ya Mbinza. Ya bana Delvo kaka. Tokala bamasa wana Samba, Diende sur Samba, masa na na Angola, et puis Diende Leka na Londres, c'est mon frérot. Et puis masa na nga Philippe Ngema Modero, Bavikison, na masa na nga Alain Gires, qui son âme repose en paix. Tobandaki kobeta. Après kobeta wana, nakoti Sokoti Venezika. Tosali Sokoti Venezika na badesho Mwamba, badede Matong et tout et tout, na badaro Picasso, na Alba na Monga. Après nde nayebaka tobetaka concert moko, Enlever les rideaux, na Wenge Muzika 4x4 BCBG, hein? Quand ils étaient ensemble quoi, ba Werrason, ba Jimmy Pierre, ba Blaise Boule et tout et tout. Namona vieux na nga Ntsone, mpo nga nayi fanatique ya Wera. Avant nabeta na pa na ye, j'étais fan d'abord. Bon, naosepela bamarke na ye, koyemba na ye, baposter na ye. Charisme nde na. Charisme na ye. Et puis namoni vieux abeti trois chansons, quatre chansons, apemi. Yaki na Safribat, namosala yango te. Yaki na Safribat. Safribat eza kote ya Makapane, likolo kuna. Naluki Werrason nga moko aya te. Moto amema ngai, aprésente nga te. Nga moko na: "Bonjour, ngai na se présente, ngai petit na yo Serge Mabiala, namekaka koyemba, nalingaka nayata na palin to bana kotravaille na biso." Vieux amonaki ngo intéressant, amonaki nga mpe na ye poli. Abi ye afait donc yemba nanu. Jour wana yebaka bayila pauvre Wasenga na Chiba. Wasenga Kipuni. Ouais, pauvre Wasenga Kipuna, Kipuni, pardon. Nayembi, ah, atali Wasenga, aobenga pauvre Wasenga Senga. Ah, Senga, petit yango ozoyemba bien. Mbala moko apesi nga adresse ya palais na ye. Seri wana ovanda na rue La Forêt. Omoni avenue, baovanda avenue kuna, Papa Wemba. Papa Wemba na suka kuna, ye na kati. Ntina bayebaka te ke Wera azwa nkombo ya roi de la forêt mpo azovanda na avenue La Forêt. Ah, ok, mpo na avenue wana ekovanda. Ouais, avanda na avenue La Forêt, na centre commercial na Ma Campagne. Na avenue La Forêt. Ok, yango wana azwaka le roi de la forêt. Voilà. Donc concert yango ayaki dimanche. Eza mpona ki oyo mona mokonzi ya banyama te? Te te, mpona ki roi de la forêt. Coïncidaki quoi na avenue. Na avenue wana abimi roi de la forêt. Ok, voilà. Après concert yango dimanche, ainvité nga mardi. Mardi nakei, nakoma na porte boye. Jour yango oyebaka sentinelle na ye alaki te, papa ye alaki te. Nabeti porte, namoni leki na ye Gi Gi Nkoi aye na porte. Lokwa ayebaki ngai te. Abi: "Ah, ozoyoka nani?" Nayekola vieux. Vieux Wera ainvitaki nga quoi. Wana Wera avandi na veranda. Bon, veranda na ye, soki avandi, aotala na porte, amona porte ya lopango quoi. Bamoko Wera mpe atire attention. Atire attention. Na mosika. Atuni Gi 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 wana nani. Gi ayebisi o te jeune moko yawa abiki, ipare oinvitaki ye. Ayebisi Gi, yebisi akotisa motu mpona naye libanda porte. Nakoti mutu. Ntango nakoti mutu, abi tika ye pire petit. Banda jour wana, vieux abenganga pire petit. Donc du coup, c'était là tout a commencé quoi. Voilà. Ok, voilà. Sikoyo donc c'est que yo tolobaki ozalaka pembeni na Wera deya depuis kala. Bien sûr. Sikoyo ozalaka nde bondo répété na coulisse na Wera? To répété en coulisse, ouais, en coulisse. Ouais, ouais, j'ai ramené les Sikoyo boule ezalaki, boule ezalaki okota na Wenge to ndeni? Ouais, boule nanga nakota Wenge, naolelaka. Wana série wana? Ba série wana ava Pentagone wana otofere na nakoti mouvement te. Ok, ah bon. Na nga nakutani Tutu Kaluji, baemeli, nakuta bango. Mais Ferre nakutani nano te. Mais babaki Wera, Wera nde moto atiaka, asalaka pont mpo Ferre akota. Po ndeni yo petit ne mpe ayoka déjà ba Ouais, te, mais bon, vie nazalelaka, vie kotisanga mouvement, vie aza koexpliquer nga, aoloba na nga: petit na nga, azala calme, un jour okosepela. Eloko mpe aza koyebisa nga yango wana. Ntango mpe mouvement epanzana, akota mouvement. Parce que mokolo kaka na Wenge panzana, yo sido yo ozalaki prophète ya malheur ya Wenge panzana. Te, en fait, même nga Parce que quelque fois le malheur, le malheur est bon. Mais mpo na nga, nasepela te ndenge Wenge epanzana, parce que Wenge efe reva biso tout, biso bana génération Wenge, bato tout mpena basepela te ndenge Wenge epanzanaka. Mais du coup, ntango epanzani, lokola nga naye pire petit, oyebaki ya petit na nga yembaka bien, nakota bango mouvement. Donc Sikoyo, Serge Mabiala, avant to tobeta masolo ya Wenge Maison Mère, vite fait, eza motu moko bato, eza motu moko bato bazotunaka bato chaque fois naoka mpe batunaki ndeko na Ferre: est ce que Werrason azalaka fort? Est ce que Werrason moto aforma yo? Werrason azalaka formateur? Werrason aza formateur, aza mpena formateur. C'est vrai? Oui. Yo Mabiala, confirme? Nga na confirme, en plus je reconfirme. Ocomprendre? Omoni gen toka na poto awa, yo yebi nga nasala baintérim. Baintérim mosusu ezalaka mpo osala, faut bokota mwa formation ya sécurité, ya incendie, oyebika nde ezalaka. Eza formation. Bon, nga nakoloba nini, Wera forma nga na design po BCBG esengaka kozala propre, kosololaka bien, kose présenter bien devant bato, comprendre? Bon, j'étais formé et pas Wera pour ça, quoi. Bongo côté koyemba? Te, côté koyemba na champ na nga. Yo, donc yo yaka na champ na yo moko? Na champ na nga. Mais quand même ozwaki mwa Naza formation ya idéologie. Mais quand même oyaki na champ na yo. Nalobi te, na biso na banda koyemba banda na chorale, mpo motu oyemba na chorale azalaka grand chanteur. Nayebi te so nakosi. Pasteur Job ayebi, Terminator ayebi yango. Soki moto azwa formation naye na ndenge na ye to, c'est-à-dire neti yo ozwa formation côté à l'action, côté kozala na podium, kozala na boye, mais côté koyemba nde te bongo? Te, te, woni komemanga na nzela wana te. Nalobi ke j'ai été formé. Voilà. Formation ezala bandenge ebele. Formation, point court, quoi. Donc Werrason, un formateur. Voilà. Formateur. Voilà, donc Werrason, le grand formateur. Bien sûr. Confirmé par Serge Mabiala. Ben oui. Alors, comment on tenait parce que les grands formateurs, le grand, parce que bato be mamo loba net. Aza formateur. Aza na formateur. Ouais. OK. Voilà, sikoyo na jour liboso oyo bosala répétition na Maison Mère, ezalaka ndeni? Et puis banani oyo ya liboso barecruta bango na Maison Mère? Bon, en tout cas, nga nakoloba, bon, première recrue eza ngai, Serge Mabiala, po j'étais déjà là. J'étais déjà là, na pire petit ya palais, totravaille na vie, bavie bakendaka mikili, bango tuna bajibe, nga azalaka déjà. Yo ozelaka kaka? Azalaka déjà. Et puis deuxième recrue, voilà, on a, on va pas faire pour faire azalaki na bango tout, azalaki déjà, azalaki déjà na Wenge Musique ya BCBG oyo ensemble wana, azalaki déjà. Donc dernier fils né ya Wenge Musique wana. Mais nakembaka, tosonga mwa moke nsima, moke kaka, vite fait. Bien sûr. Yo ozalaki pire petit, parce que ntango wana omona, parce que Ferre azalaki pire petit ya Wera normalement. Parce que Ferre akotaka mouvement, eza Wera moto akotaka mouvement ya Wenge Musique na bango. Na kazali mpe ya Wera, mais nayebaka Ferre akota mouvement ezalaka na kermesse moko ya na Salongo. Asalaka test na ye, aepataki bato tu, bango akota mouvement. Mais quand même ando ya mpe pas vie. Bien sûr. Donc yo neseke boye bayina mino banda kala? Toyebana na Ferre banda kala. Toyembaka na Wera, na Ferre, na masa na Buro Mpela. Toyembaka na coulisse banzembo kibusa pipa oyo tobanda koyembaka banda kala. Topreparaka kaka na jisali ya passant mboka lia Burkina Faso. Faso mboka, Faso mboka. Grand soliste ye mpena, donc ye moto adécortika kibwisa mpimpa. Ok, Burkina Faso. Blaki te wana, tuko torepetaka. Vie akotisaka abomaka bacassette, abomaka bacassette na frère na nga moko ayota Masina, Shela. Ah, ye nakobosana ye te, akufa, que son âme repose en paix. Shela Mputu te. Te, nayebi Shela Mputu, nayebi. Shela moko ya misa wana aza na Masina, ata akufa mpe kala te, que son âme repose en paix. Donc totravailler, mais nasaki te la première recrue. Voilà, la première recrue. Ngai, Serge Mabiala, et puis deuxième recrue, c'était Babindombe. Après Wasenga, premier Wasenga akezwa bana Sinkin, aye na Celeo Scram, aye na Flamme Kapaya, aka mpe na Fali, même Fali payaka. Fali payaka mouvement. Mais bon, paya na maison mele esimbaka te, akende na Simba te boni? Te, mais eza kaka likambo ya chance te. Voilà, il faut mo lupemba eza mpe mo ebele chance banini, voilà. Te, même biso mpe toyei na lupemba te. Te, mais yo déjà pire petit. Teyaki badébut na biso, badébut na biso toyaki mpela nili quoi, mais oyo na moto apesa biso ampleur wana. Et puis nani baye kozwa Lacoste, JDT nde sikoyo bana Bandal. Sikoyo mutani Lacoste ezalaki nani? Adolphe? Adolphe Dominguez. Sikoyo JDT, sikoyo bana Bandal, mpona image ya JB Mpiana, mpona image ya look, mpo JDT, beau garçon quoi, eosenga fo azala. Protestema soki nde. Voilà, ezosenga fo azala mpo mouvement ekemba quoi. Donc voilà. Après Bill bazwaka ye na nsi na tele moko, azobeta bale boye, bazwa ye, mais déjà sango na ye eza koyokana déjà. Mais c'est l'homme taka liboso ya Bill Clinton? Te, c'est l'homme taka liboso. Ouais, déjà sango ya Bill eyokana ke il paraît apesaka Kaloji ba Tutu Kalo, mon premier, désolé. Tutu Kaloji, ouais. Tolobaka bavérité. Kasi nde ezalaka, non, eza histoire. Ouais. Story no change. Aza kopesa Bill Clinton, apesa Tutu Kaloji bacri. Déjà bawera bayi na sango wana, mbala moko baluka ye, aya. Ntango aya te, makambo échange. Sengo kulibende ebebi o abwaka cri mbala moko, wera petit ono oluka ye. Bongo Ajani ayaki kanga? Ajani otangi te? Ajani sikoyo esi barecruta mouvement, torépété epai ya Wera, torépété mpe na la samba, ozomona. Mais sikoyo du coup jour moko boye, vocal amanda wana, bato bakoka te, bofere akobeta nango, mais bayika na besoin ya voix wana ya manda. Tofandaka boye, bashege batindika motu mo boye na podium, Ajani oyo atala bina, Ajani atala bina ntina sebo, yo yo oyemba, yo yo oyemba oyo, botika meka. Ajani apalola, nayebisi yo, bina file. Donc ntango ayemba, mbala moko confirmation oyo nayebisi yaka, alobi na palais, premier musicien oyo oyo apesaka bilamba ezaka Ajani. Ajeje apesa baveste, apesa basapatu, banini mpo asala ye quoi. Asala ye te, eyaki vraiment une belle, belle époque. Souvent ambiance ezalaki ndeni entre bino wana déjà wana avant bokende opota? Ambiance ezalaki ndeni? Te, mais c'est que bino na mouvement biso na Wenge oyo ya biso, Papi Gen, Tolobela Vie, ezalaki mpenza esprit de famille. Nous, c'était vraiment l'esprit de famille. Biso ezalaki avant tobanda tokende concert moko, quoi que ce soit, faut tosambela. Avant tosala réunion, faut tosambela. Donc esprit de famille. Moto danger, moto epela, eza nango kaka koloba. Te, nga namona moto te, te, namona nanga moto te. Eza stratégie, ezalaki ya trafic ya bakisa bato. Namona nanga moto te. En tout cas, Papi Gen, là je jure devant Dieu, namona te ke avant tokende concert bosukola mai, tosala boye mpona ngenge te. Biso ezalaki avant tokende concert, faut prière, prière ko déjà esprit wana tosola bien, esprit de famille. Biso tokolatala moni, biso tolatala bapantalon. Nayeba kutu chauffeur awera, Adel Tiala, ah, Adel Tiala sali ayaki na pantalon moko ya velours. Sikoyo pantalon wana, biso toye poto te, tokosala répétition nasi entre mardi, mercredi, je crois bien mardi, bien mardi, mercredi, ouais. Soki bila alati pantalon wana mardi, nga na lota yango mercredi. Na rep. Patron moko velours. Et puis nayebaka jour wana nabeta na masango aseka mabe. Donc on a galéré quoi. Ah ouais. Mais sikoyo bokomi kozala quand sikoyo bokomi kozala quand est-ce que moto aza d'abord salaire na? Ouais, salaire ezalaki. Sikoyo bobande kozwa salaire en quand? Salaire ezalaki tanto okoma voyager, tanto okoma voyager baAfrique et tout. Nayebaka premier concert totala Angola, Angola je crois, Angola. Toki Angola, toki non, non, pardon, excuse-moi, premier concert na Braza, tobeti na Braza. Fespam? Te, Fespam eyaki après. Tobeti na Braza, mpe toke Pointe Noire, tobeti. Après Bangola eyaki nango, après voilà. Après sikoyo Mikili. Après Mikili. Mikili boso boyaki ezalaka Londres? Ouais, après Mikili eyaki Londres. Ouais, yo mpo ezalaka? Nalaka biso to musée ya première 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 po toyi deux groupes, hein. Biso groupe. Biso bato premier groupe. Voilà, sikoyo ça bien là, tant bo préparer intervention rapide, album osala Intervention rapide. Intervention rapide. Yo osala combien de solo vocaux na Intervention rapide? En tout cas, faut calculer, je me souviens pas, nayemba tellement trop, non, je me souviens pas. Okoyembela biso oyo ekoyela o vite fait. Oui, toutes les vocales ou bien? Te, kaka na Intervention rapide, vite fait. Papa de on établissement mal président Edodi kwa Innocent Kapuki mpe na États-Unis nono nawezi ebongo lelo okomi na yo na basusu nga lokola nazanga nakobala nani ye gogoma te yo Gaston kibongo na Hollande ya mike kasenga o merengila. Mapiano ah te mais obike. Franchement, non, il faut elaki bien sérieux wana, bien, il très très bien quoi. Tokoya mpe na nde okombaki mfunga bandinga, toya so malema malembe pan ale Mikili. Ah, Mikili. En tout cas Mikili sikobi eh donc makambo bien mamba soloko. Te, mais bon, on y ce qui est bien v il nous a assuré quoi que vous allez calme, petit nanga, vous allez calme, oyo eza mouvement na biso awa te, mouvement na nga, mouvement na ye te, mais mouvement na biso, mouvement na biso, topesaka le meilleur de nous et tout et tout. Makambo ekosimba, ayebi makambo tout bato basalaka, bokosala yango mise basalaka, bokosala yango, bokopaye bacar, bokosala basuccès. Werrason il nous disait, et puis tomona yango. Biso toya Londres, Papi Gen, toyaka na voyage ya, non, pardon, toyaki na visa ya Londres na visa ya Canada. Après tant toye Londres, tellement tobete baconcert, tomene mpe na Londres, tosali 3 mois. Bango oyo na inspiration bi ah so tobandi trop awa na Londres, keba ngenge oyo vide, bayocréer sikoyo voyage moko ya Canada wana. Série wana bazosala, bazocollabore na Claude Maluma, Claude Maluma, ouais. Empereur de Montréal. Toki Canada, tobeti na Montréal, toke Toronto. Kaka na premier voyage wana? Kaka na premier voyage wana, toke Toronto. Mais avant tokende, pardon, je souligne, na souligne moke, avant tokende Canada, tolekaki nzela ya New York, tobetaki concert ngo na New York. Après lobi nango nde toke Canada. Canada, ouais. Nde esika misa wana ni Christian Mabanga atikalaka na Toronto. Christian Mabanga memo atikala na Toronto. Ado atikala na premier voyage bokenda Canada? Atikala na premier voyage, ouais. Ok, voilà, sikoyo tokaka kino babloka bino na Londres. En fait, ntango bokomaka bobuli siko boya Schengen nde osimba te, eleka ndeni? Tellement toyaki na bavisa te ya Schengen, mais lokola équipe administration ezalaki makasi, basololaki na maison moko ya production, bavie na biso Kapesa. José Kapesa. José Kapesa bazalaka, ezalaki na Bruxelles, ezalaki José Kapesa na ave Jinglo le Grand. Bayaki na affaire ya ba 5 6 personnes boye, bayaki basalaki label na bango moko ya production. Bango nde bamanager biso tozwa visa. Nzoka nde monsieur Simon akenda na ambassade, akenda kopwata mouvement. Simon? Monsieur Simon kaka oyo aproduire JB, abi mouvement mosusu ekozwa visa na nkombo ya Wenge te. Donc Wenge ezaka moko. Ok. Wenge ekomaki mibale, ekomaki mibale. Sikoyo tu wana, sikoyo na label wana ya baproducteur wana. Bayebaki ndenge ya contredire masolo ti visa ezwami. Ntango visa ezwama, tosepela danger. Wana bino oza na Canada. Tosepela danger. Après tokwei Bruxelles, tokwei Bruxelles, nayebaka tokwei Bruxelles, c'était vendredi comme ça. Tokwei na biso, yaki pagai. Bela yango, yango oyo. Tanze nayebi biso bayamba oyela na charrette, mpunda na charrette. Bamindele batuna: "C'est qui, c'est qui lui?" Bato baexpliquer: "Non, c'est un star congolais, Werrason." Te yaki na suka somo. Après même concert tobeta samedi nango, ayaki concert moko improvisé, oyebi. Oui, ayaki concert, kasi oyokakaki totiele libaya wana, JB aobeta na Zénith. Otie, totie. Bamobi lokola wera kwe awa wana, moto wana, moto mpena ya solo, mbala moko. Moto ya solo. Totiele libaya, baimprovise sikoyo concert mo na Villejuif. Villejuif wana yaki concert improvisé. Oh, publicité ya bouche à l'oreille, bouche à l'oreille ko. Tokomi vendredi, samedi ndule. Oui, yaki bongo. Tokata sikoyo samedi wana, nayebi biso bayamba oyela lokola nayebi te quoi. Donc pagaille nano esalama te, nano esalama te, nano esalama te. Makambo wana pigene, babilili ali, babilili ezala so tali bilili na YouTube, omona yango. Donc blague te. Voilà, sikoyo Werrason abimisaka bino na nzembo moko boye, atata bakombo. Bien sûr, bien sûr. Yo oyo ya Serge Mabiala ezalaka nini? Na Chantal Switzerland. Osalaki nini? Wana sere biso na Suisse. Na Suisse. Natsanga nakolela, ekitinga na motema o ebimi, ebimi, ebimi ebele, ebongwani, ekomi makila. Wana ekoluka liwa ya mwana moto, wana ekoluka liwa ya Papi Gene. Tolobela vie. Wana ekoluka liwa ya Jobe Pasta e, wana ekoluka liwa ya Erike Kenzo Pichuki Paya Tanjikulwa bana Chiba Chibasu. Oh, chantirait bien. Oh, Trabete Matari Ozemono ingénieur, ah, nini na elogo na ye wana? Ozemono. Ozemono kaka. Omoni te ke Wera azali motema mpena ko, parce que bike apparemment Wera mpena nobimisa bimisa bino, parce que bato bayebaki siko bakombo na bino à partir wana. Bien sûr, bien sûr. Donc ezalaki groupe Tabulei, yoka kolela ya Jani Kinkeser. Yoka kolela. Yoka kolela Serge Mabiala, ve Tumba Simaro, oyoki ndenge mwana koli babi ndombe, yoka kolela ya bana. Faire chair de poule. Faire de poule, très bien, très bien. Bajili te bayemba, badide la course bayemba babi ndombe. Donc ça a été quoi. Voilà, tokenda biso kaka mbango mbango, vite fait. Bato ebele ba vocal nini osalaka na Sola bien? Parce qu'après on Sola bien. Bon, bavocal ebele, ebele en tout cas, ebele. Ebele na Sola bien, libele oya maloba nkamara. Lugango. Eza Sola bien. Sola bien wana yai na nzembo ya tata. Ya tata. Nzembo ya tata, nzembo ya tata oyo yambia Papson Mizebonga. Te, nzembo oyo nayebi te, amale yo beta. Wana mpe kaka na nzembo kaka woni okanga ngo. Eloko wana. Babiloko ngo donc bien quoi. Eloko wana. Kamale yo befa befa le Jimmy Bamanisa dans l'amour, Nicole a fait toujours de la patience. Nayebisi te ndeko epai ya Jo Toussaint, ngai ko nazanga mbongo jie desite masera Ernest Dilala. Etasiko na ye yo mansaki na ntongo nalema te. Voilà. Ah, Mabialo. Ba belle époque en tout cas, franchement. Sikoyo wana bakombo wana bobwaka wana, bato wana bandopesa no bakombo to ezalaki bino moko? Te, me bakombo ya bapapili vie oyamba biso na mikili. Ntango oyemba biloko wana yo boye, mwa nostalgie eyelaka yo mo? Eyelaka ko. Makasi. Eyelaka te, motela biso bayi ba belle époque. Voilà. C'était vraiment des belles, belle époque. Ezalaki très bien, ezalaki bien. Et puis ni bamikili echangea, mikili echangea franchement, pour echangea mpona yebaka selo wana, yayaki selo ya bafroid français et puis bafroid belge et tout. Osenga motu ndeni Chimbuk 500 francs français. Mbongo ebele. Ya kosala na ta. Mbongo ebele. So Mabiala nde boyaki poto bongo bula okima alaka te. Okima ndenge ndeko na ngai. Osentir que assurance eleki makasi. Bato balingi bino partout ozokende, bazokabela bino, donc danger. Blague te, blague te. Yango mona bamasa ebele bayaki liba, batika bakare na baparking po bazo rêver quoi, il rêve quoi. Yo, ntango okendaka na premier tour, oyaka na eza BMW, hein? Non, oyaki 190. Ya rouge. Mercedes. Oyo osalaka libala oyo. Te, wana sikoyo bato bakofundaka wana yaki kaka voiture moko ya ndeko moko ya otala Wera na chéri na palais. Ntango bosala clip. Nga kar na ngai libanda. Ah, ok. Boloko yaki rouge nde nabetaki Thierry Mugler ya rouge, falaki esalaka concordance. Mais nayeba na ma 190. Papi Gen, biso tobana makambo yango ti bango bakar bani. Bon, en fait, tohérita bavie na biso bawera, tolobaka vrai, mais biso, nous aussi, on a fait à notre époque, on a fait les choses quoi. Donc il faut bayebaka yango quoi. Voilà, Serge Mabiala na lakelele tozoya bongo. Après tozonga moke parce que tokepe na temps na biso, bato na bino, bato ebele baloba. Mais kobosana te, deuxième mikili, Jeep Nissan Terrano 4 portières. Premier mikili okita na carni? Mercedes. Après deuxième mikili, Jeep. Jeep Nissan Terrano. Wana wana ya sola bien. Wana sola bien. Mais babi seri wana nani oyo komi nani? Te, sola bien, sola bien 190. Après kibusapi bande Jeep. Jeep. Voilà. Te, mais avant kibusapi ezalaki nini oyo? Ezalaki alakele, alakele po oyembaka te, alakele bosala ngo. Alakele nayemba, kasi yango nde kasi tikala ta tosali alakele nde natikali ti. Ah, otikala na kini na alakelele? Natikali na mikili. Ah, ok. Oh, ok. Oh, bon, kibusapi ezalaka avant, kibusapi ezalaka avant alakelele. Nga naye mikili trois fois en fait. Tosali intervention ya bino na kini, toye mikili. Mikili. Tosali sola bien, tozongi, toye mikili deuxième fois, tosali kibusa pepa, tozongi, toye mikili troisième fois, tosali alakelele nde natikali. Ok, ok. Sikoyo na kibusa mpipa, na kibusa pipa, vocal moko esepelisaka bato. Ah bon? Vocal esepelisaka bato. Après wana nde na otuna motu na moko ndenge okomaki kombo moko na otuna, mais kibusa mpipa, bavocal nde osalaki na kibusa mpipa? Ebele, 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 en tout cas ebele, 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 ebele. Oyo ya Nzembo ya 13 ans. Ya 13 ans. Watu wawili wapendane nelideingo rombili zikuta na wililikai mama nafanya nini jukue yangu hata nyuma ya mavumu na yengi yaku goda motemona jawilia baponze nsingi. Mabialo. Aïe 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 aïe. Si wana nzembo, vocal wana olinga loba nini? Eza message? Eza message, donc watu wawili wapendane, donc bato mibale balingani. Bato mibale balingani. Ozonga Te, en tout cas moto apesanga vocal wana, masa nanga Bibiche Chibida Dombu, je le salue en passant. Bibiche oyo ya Londres? Non, non, Chibida, bon, vrai kombo ya Chibida Dumbu, Bibiche, Bibiche Dumbu. Ok. Pardon, ye azalaki musicien ya nani, ya tata. Aya poto mpona tata, apesa biso biloko ebele, biloko apesa mpe bakofi, apesa ba Bill Clinton, apesaka biso mpe quoi, donc voilà. Sikoyo soki babela okomaka mfumu ya bandinga ndenge nini? Mfumu ya bandinga, koma mfumu ya bandinga? Bon, en tout cas moto apesaka koma mfumu ya bandinga ezali vie nanga de la forêt, kasi savoir kaka ti azoka bena affaire, donc pe pe oyo fumu baninga quoi, fumu baninga. Mais fumu baninga sikoyo nakomi sikoyo mikolo Serge Mabiala fumu baninga marque de marque. Mikolo oyo. Po kasi Serge Mabiala eza marque te, kombo wana eza marque. Donc Serge Mabiala fumu baninga marque de marque. Voilà. Bon, bomesana yango quoi. Voilà, tobeti masolo wana, mais lisolo ya Zénith tobeti te, na lisolo ya rivalité ya mina tobeti te. Zénith, babi Serge Mabiala, babi soki bosimba bakisi ebele na Zénith oyo, mwasi akufi, alongo deuxième akufi, oyo okomi soki amoni soki Lion, Serge Mabiala masane moko akufaki, ezaka ndeni? Ezalaka ba Mais eza bagwa. Te, bagwa te, omoni. Ntango osala succès, bato baspéculaka trop. Eza na yango rien. Ngai neti na mpo na kala nga, ngai naovanda na motu moni. Ntango tovanda na bato, moto oyeba ye mpe na source na ye te. Ngai napesi nango Beligo, que son âme repose en paix. Nalingaki ye trop pile. Petit ayaki bureau, en fait ayaki bureau ya Jani. Ajani atiaki mo mopanzi. Yo récupéré? Bon, na récupéré, bon, na récupéré, soit na récupéré, mais nzoka ne petit wana, il était maladif. Azalaki kobela méningite. Siko méningite wana eza ya na moment moko epikisaka bacrise épilepsie. Ozomona, etombaki un jour wana, nga nafutela na Bandal, na avenue Manzau. Nafutela wana, tovandi kaka boye, azakoka mwa fièvre mamoko akelala banini, akelala na ye likolo banini te. Yaki de chambre te, chambre natiki bango, chambre moko ya bamasa banini wana. Wana momi nanga mikili, azongi ya mikili. Oyo nde obwaka wana? Voilà. Obwaki na 13 ans? Voilà. Sikoyo misa moko olami mokubele. Ami mokubele. Voilà, wana mpena ami de l'école, misa na nga mama obu. Oh. Vocal obwaki kuta eza ndeni? Ah, papigan, oyebisaka trop. Tobetana lisolo, toya toya. Masa amati, amati likolo. Ah, ayebisi: "Ah, mabia nanga kopala te." Misa wana, petit wana akangami banini, belingo. Toyebela maki bangisi biso te. Wana tovoyage, quand tovoyage, tovoyage lundi, tokende mikili. Mama esami esama jeudi soir, lundi tovoyage mikili. Bon, teme biso tovanda na lopango ya ndako ya monene ya étage wana. Bakolo lopango bavanda na annexe na nsima kuna. Bon, tozosolola na bango bien quoi. Tobengi mama lopango, bamati te, malala ndeke. Bango nde babaki ye malala ndeke. Malala ndeke esengaka kaka soki moto apike crise ndenge wana, fo botika ye moma mopepe. Après heure moko, ye moko akozonga na ye. Ok, ezalaki kidiba na moment wana, batumi na hôpital na kidiba kaka. Donc, donc nde botikaki wana mama moko? Te, yoka, après alozongi na ye normal, mais il était toujours ya kolala quoi. Après oyebi yango, tobulaki totiki chez bango. Nde tatoki tiki chez bango, tokoki tikela bango ebembe te, moto azovivre. Okompa ayaki ebembe te. Après ta tokomi mpa na bango, tomo expliquer. Wana azongi nde mwa bien? Aza ndenge kaka bien, mais aza toujours ya peu de connaissance quoi, mais azopema, aza mpena na vie. Toexpliquer ndenge bandaki, ndenge elekaki. Après obikaka nde curiosité ya bato elaka te. Neti bambila mo balekaka, oyo basala bapatrouille na baquartier banini, bamoni antipa nini, bakuti batali eloko nini, baexpliquer bango. Bapolicier? Mwana na hôpital, bamemi petit na hôpital ya 7. Ayaki ebembe te, na précise bien. Nakende otikala famille wana ebembe te te. Mama mbila, bambila balobi: "Bomema mwana na hôpital." Bamemi mwana na hôpital, ya hôpital ya 7. Après loko yaki mama l'état, nde l'état amemi ngai na commissariat. Ekomi procédure te, basala ba PV ndenge ebandaki, ndenge nini, ozo comprendre, na expliquer tout. Parce que yo mokolo palais quoi. Nga mokolo palais, nga na futela palais. Normalement. Comprendre wana ayi vendredi, to voyager lundi mikili. Sikoyo kaka nde balobaka na mystique ya fourmi, bapetit yango ntango akenda hôpital, eleki so ba 2 heures de temps, petit yango adaye. Petit yango akufi. Ken sango oyeli nga na commissariat, mwana wana akufi. Namona ngo eyoma eyoma. Koma makambo ekozwanga na moment oyo, natali niveau ya eyoma, natali mpo na nini kaka nga. Mais lokola nayebaki eloko te, Nzambe épargneki nga, comprendre. Après, c'est vrai que oyo pa bando na ye nga te, atindelaki yanga avocat, maître Boris. Ayaki. Asengi dossier batransféré yango na parquet général na troisième rue na Limete. Nake na Limete, nga mokangami te, baminga na Limete wana. Sikoyo yaki baminga lundi, naki Limete, naki nasambi ndenge kaka ezalaki, nasambi sambi sambi wa babi. Sikoyo eza cas ya décès, faut kosala autopsie. Autopsie yango basali yango mardi. Donc soki lakini osali autopsie, ebimaka le même jour te. Donc faut ti vendredi. So tala ndenge nzambe asalaka makambo isi, Papi Gen. Tala ndenge nzambe asalaka makambo isi. Sikoyo lundi wana fallait bamasa bavoyage, mais ministre oyo ya culture avant, po moni orchestre Wenge Maison Mère eyaki orchestre mwa monene, eyebanaki. Avant ebima mboka, ezalaka na baprocédure moko basalaka, babetaka bacachet mo mosusu ya ndenge nini, po ministère eyebaki orchestre ebimi. Ebimi ba. Sikoyo jour yango ministre wana azalaki te, ayi na voyage d'affaires na mboka moko boye, je me souviens pas. Esali ke voyage mpe eza te. Basali autopsie, nini, comment dirais-je, autopsie obima, réponse na obima sikoyo vendredi. Réponse ebimi méningite. Alors ntango ebimi méningite, wana bino faut voyager le même vendredi? Lundi te, lundi bazali nga vendredi te, faut voyager lundi. Lundi, ok. So, lundi sikoyo voyage raté. Alors lokola eraté, ekomi sikoyo neti lundi oyo kuna prochain. Voilà, du coup nayebaka mare na biso, ah, Papi Gen, Nzambe alia nga ya mpena témoignage yango. Faut nasalela Nzambe nga. Obligé, hein? Te, faut nasalela Nzambe. Nzambe, ah bon, tosalela Nzambe te. Ah, obligé, ouais. Oh, mare na ngai ya abeta suka na sourate, prière ko abi atunanga trois fois, abi: "Papa, bino bamusicien bokama ebele, bosala bokutaka bikotakota, est ce que oyebi likambo na nzoto ya mwana wana?" Ayi: "Mama, nayebi eloko te." Tovanda biso, tokote masolo. Deuxième fois atunga même question, troisième fois atunga même question. Mare nanga bisaka boye, abi: "Soki oyebi likambo te na nzoto ya mwana wana, okovoyage, okende nzela mona baninga na yo. Lobaka oyebi likambo. Soki oyebi likambo, okotikala, mais soki oyebi rien, okovoyage, okende nzela mona baninga na yo." Ce qui s'est fait, yango wana, yango wana esalama. Mpo nayebaka nanga rien, nayebaka kaka na nini wana, na nini, na tribunal wana. Okende bango talanga, okende bango aseka: "Ah, mais mwana te, mwana ya innocent." Na biso atalanga na miso kindoki, nayebi te. "Oh, mais mwana aza innocent, aza na innocent mwana bolaseke bere ya pamba, donc ata na bere quoi." Donc yango monaka ntango nini ebimi, autopsie, autopsie ebimi, ebimiki méningite. Après nga nakomi pour rien, mais bakondane nga na non assistance aux personnes à danger. Ntango apika kese, normalement fatu memi na hôpital, mais lokola bato ya lopango wana soki tokofutela, balobaki balala ndeke, mpo nga mpe naka na grand frère nanga mo boye azali kokwea, balala ndeke. So akwei bongo, batiki otiki? Yango ezalaki yaka na nini te, yaka na kisi moko te. Ye moko akose rétablir te, azongi. Donc naka na nini wana motu. Donc voilà. Ah, donc ezalaka ndenge wana. Ezalaka mpe na ndenge wana. Yango wana. Bon, sikoyo raison elaki nini? Mpona nini? Parce que yo ozali déjà quitté, mais comment obetaki Zénith te? Bon, kasi omoni kaka kodéranger famille wana. Te, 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 yakuti makambo famille te. Omoni, nayaki deya bango nini. En fait, ozali so na moral te quoi. Neti eloko moko eza kolanda nga en fait, eloko moko eza kolanda nga ya mauvais, ya mauvais. Mais après tokolinga nango boule, tokotimbela yango après. Nsima makambo wana. Et puis ntango na cap, naloba mpe vérité, ntango naye na cap wana, bamisa bazalaki kosala bachorégraphie, bazalaki ko basi bakangisaki bulu moko boye. Yo ozalaki te quoi, voilà. Mais bon, ezalaka mpe 12. Ezalaka 12, hein? 12 mpe. Ah bon, 12 contre yo? 12 contre yango. Oh. Donc c'est à dire oyo bakanaki basala erataki. Mpona quoi. Ah, donc na likambo yango ezali tiber. Ke natikala kasi woni likambo oyo oyo nabeteli yo oyo ezo mpe petit nanga eboa lotin ti. Ok. Ezo eboa lotin kaka marke oyo nabeteli yo oyo, mais eboa lotin ti kaka na kina, mais nga naye mikili. Nabi bon, ntango naye mikili, nakomaka mikili après nga na bango tokosilana, tosilana biso. Sikoyo okoyeba 12 yango bane balengelaki yango? Te, naotanga bakomba bato awa te, naotanga bakomba TV te. Sikoyo 12 yango ezalaka nini? 12 yango ezalaka nini? 12 ezalaka esprit ya koboma ti, esprit ya konuire yo kaka, bafina yo, mais bafino na molili, mais devant mpuku azoswa, mais afula na sasi wana quoi. Mais par contre c'est compliqué quoi, ya yaka mawa trop musique na biso ya Congo. Surtout yo ye mikili, donc yo solingi abona boule de na nini kuna? Nga alingi na bafungolaki yo keno eza bazolingi. Nayebi makambo yango te, mais makambo yango naoyebi yango awa na mikili. Ntango comme na mikili ezali neti mwa baesprit mo. Bayebisaki ngai, bayebisaki ngai mpena mpo tokota, tokotambola ti, tokotambola, otala pena bafere oyo ti wapidi. Bayebisanga ko, bayebisanga makambo ebele, mais obomba yango ti lelo. Na motema kua mokolo Nzambe akotinda naloba, na koloba, voilà. Voilà, Serge Mabiala. Voilà. Sikoyo elonde etindaka oyo sikoyo, non, non. Vas-y papa. Le marquis. Parce que ntango bolongo wana bolisuka mpo bokesa le marquis. Te, mais le marquis eyaki après, po ntango natika na mikili nazwaki mpe, zwaki temps, zwaki temps. Papa mbe kutu asalaki orchestre moko awa, Tendance. Obetana bapaster. Terminator Job. Avant tobanda koyemba, tosambela pasteur Job. Grand prière na ye biso, yo laisse tomber, mais ezalaki bien. Bagigifal. Gifal, baba Male, bagejo, bachristien Lema, pauvre Jojo Bayinge, voilà. Donc mais c'était bien, c'était bien. Après sikoyo le marqué esalama. Tout ça, tout ça, toyemba mpe na album ya somo trop. Ok. Nzembo moko ya Masauki, oyebi yango ti? Masauki, nzembo Masauki. Yo osala vocal moko? Vocal moko nakikomika bambeke pa mobali ya Rosa, bibebo na ye lokuta na masonge etonda, nayebaki te moto navandi na ye soki nani. Gigi Mbambi akosalisanga na ntango ya bwale ya bala lilikai ya bala fe bokule ya bala bibi mama na jo. Voilà, Serge Mabiala, obike Willi Kai wana aza vie nanga na balabala, ngai ngai tomonana vango ya mikili. Le grand Mouscador, je salue à passant, Willy Mais Lekai. vous avez toujours une bonne relation. Mais privé, privé là, là. Il y a 2, 3 jours passés. Na vie nanga, Ignace Tandundu. Ignace Tandundu. Ouais, mais vie nanga mbe, hein. Avi na biso bazit. Ah, na Ignace pe. Tango papa Willy Kai akufaka, yo ya kati. Na yako. Na matanga. Na matanga. Kasi bato ndo tuna na Ah, kasi. Oui, c'est la famille. Diego Kao, vie nanga, Ipei Diego Kao na Londres wana, Ipei Diego Kao. Moto afongolaka nzela, bazala toujours nsima na ye. Et je précise bien, Ipei Diego Kao, merci beaucoup na batravail na yo. Alors Zina Godema Kulusu nana Serge Mabiala Mabialo, sikoyo ntango bokesala le marquis. Le marquis, ouais. Sikoyo yo babengaki yo kobenga? Nga babengaka kobenga, oui. Sikoyo weka yoka d'abord yo longwe, alukaki yo liso te? Te, c'est vrai ke alukaki nga, atindaki Majaki afe. Donc Majaki lokola petrole atikali, tala passeport. Majaki Watunda. Majaki Watunda, tala passeport na ye yango na billet, soki akolanda alanda. Mais bon, nga mpe nasalaki bilan, nasalaki bilan, nasali bilan, na préféré kaki natikala mpo namona eza mouvement, bato tu baza awa, bango tu bakolongwa. Nayebaki yango, bato tu bakolongwa na bango. Ah bon? Nayebaki yango. Ebandaki liboso Didie Masela, après tata, non, liboso liboso ezalaki Christian. Christian Mabanga, balingeli 12. Te, kasi ntango oza na mécontent, mécontent, ozomona ke ça va pas, bula suka toi na Europe te, frère, ole botikala na Afrique, omona tikala ngai awa. Hein, papa Alors, yango natikala nanga na mikili. Et puis ngai nayebaka yango ke tout le monde qui sont là, il faut partir. Il faut partir, frère. Mais nani Adolphe alobaka yango ke bis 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 ye molai, bato bakotonda na kati ya biso, bato balongwa. Effectivement, bato balongwa nga, bato bakala kolongwa, to balongwa, baFerre balongwa, babili, biso tolongwa. C'est comme ça. Sikoyo na Les Marquis, na Les Marquis ezalaki ndenge nini? Te, Les Marquis ezalaki bulu ya trois personnes. Ezalaki bulu ya Ferre, JDT na Bill Clinton. Ke bon, ntango baataki voyage moko na Londres. À partir ya Londres, vie na Londres, voilà. Semeka Babindombe. Nde ndenge lekaki atuka, nayebi te. Mais ngai namoni kaka ke moto ayaki liboso Ferre, po lokwa Ferre moto ayaki na mokanda, aye liboso, aye na idéologie no te, bamasa bazoya banini, mais faut mouvement. Mais ntango mwana mai aye, aluki Japonais, aluki nga Serge Mabiala, aluki na pauvre Mimiche, po ayebiki bamasa wana faut bazala po mouvement ekemba, po mouvement ekemba quoi. Po nga na valable, je suis vraiment valable quoi. Deux fois te. Yango moni bamasa wana balukaki nga, baluki mpe Japonais na pauvre Mimiche, yango mouvement ekumbamaki. Ok, sikoyo Les Marquis bopanza na bwani? Te, Les Marquis, Les Marquis bapanza yango. Les Marquis bapanza yango. Na bato bapanza baorchestre? Bato yo mo oyebi, bato bapanza orchestre te. Les Marquis bapanza yango. Eloko basalaka, basala eloko mo boye, bapanzi nanu trio wana, trio wana mpo ayi Ferre, JDT na Bill Clinton, bapanzi bango nanu. Ekomi Ferre na Bill bakomi ka moko, bana ngiringoto basuti sikoyo mwana Bandal, comprendre déjà. Bapanzaki yango, babwaka baplante, babwaka babiloko epai ya Jacki Watunda, babiloko babwaka mpena bakisi. Mais oui, frère. Fétiche. Donc makambo oyo, donc makambo oyo esalaka, makambo eza misike. Oyo alie biloko yango azala mbangwe. Keba bulotoke na nsima. Biloko ya mbwa na biso, biloko ya mbwa babwaka, baplan, babwaka baplan ko, mais po bapanza mouvement. Bonne interrogation. Ako yo kotala oyo, yo kotala akoyela kobomba. Ya tele te, keba keba moto. Si si, voilà, raison, voilà. Vocal na yo oyo eningisaka na Les Marquis, nayebi ezalaka mibale. Moko ezala na nzembo ya Ferre, je crois. Ouais. Na nzembo ya Bill Clinton, sana Bill Clinton. C'est normal, basupa vocal yango. Nakei nakozonga, nake koluka nga papa naketa, nake koluka nzela ya bozwi ye ambasade votesinga mobema ezali liwa te, nakozonga, nakoya oh tout le temps, eh, mama. Tony de Bese, napesi yo mbote ebele. Koko Wumba, napesi yo mbote ebele. Sami de Blondo, napesi yo mbote ebele. Bana. JR Desit Masera, mobali ya Marcela Arson, mama ya bana ebele, mbote. Voilà. Serge Mabiala, ah, moni bon na nzembo Ferre yana ezani. Na nzembo Ferre. Tokendaka mokila. Te, mais ce qui est bien, moni bavocal tu ozoyemba yango. Nayebi yango. Bolingo olobake emarka. Ebimaka. Plaisir na ngai yango wana, bato baza na nostalgie, donc je suis vraiment valable quoi. Tokendeki bokila elongo na bamezami, likonga na ngai ekitisamaka ko mingi, tolotolo na ngai ekwesaka mpakasa esami mikobi anga, natikeli bango bakabola basabote ngai ye licocokolo me bapimi elubu ya motambo na ye, bapakola makila na bibundeli na bango. Mpo balobaka. Ifuneki ya Belva. En tout cas, au sentir, hein? Serge Mabiala, Mabialo Mfumu ya Bandinga. Alors Serge Mabiala, nayebi ba, ba souvenir malamu eza. Asungami. Nayebi ba souvenir malamu eza ebele. Très bien, ebele ebele. Mais taka biso na souvenir moko malamu ya Wera. Vraiment? Souvenir moko malamu ya Wera, souvenir moko malamu oyo ya Maison Mère, voilà. Te, mais Maison Mère, vraiment, basouvenir eza ebele tellement, nayebi sur ebele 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 ebele, basouvenir ebele. Ya malamu, hein? Donc motanga ata moko eza te parce que te ya liboso nanu ndenge mpe apesa biso, apesaka tremplin, ndenge apesa, amisaka na biso bato mpo lelo soki oluki nga mpo kasi wera moto amisanga te. Ah, nasala mission na Serge Mabiala. Vraiment, bacongolais oyo bayebi nga grâce à Werrason, déjà souvenir ya malamu déjà ya liboso nanu yango wana. Ah, donc so nanu atanga eza ebele, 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 eza ebele. Ok, sikoyo basouvenir ya mabe oyo ozala nyonso, ovandi, otala, omi eloko oyo, eloko oyo. Te, basouvenir mabe, c'est vrai, ezalaki nango, mais kaka ndenge eyoma wana ezwaka nga ya jeune akufaki nde vraiment souci oyo nazalaka nango mpenza yango wana. Mais pff, apparemment il y a pas vraiment de mauvais souvenirs, hein? Non, non, parce que la vie, tout, il y a les hauts, les bas. Un temps tovandi boye, bon, wana toleki na biso, toleki, toleki, leki, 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 toke sikoyo na projet na bino ya Dynastie. Dynastie, ouais. Dynastie bokomi wapi? Bon, Dynastie eza idée nanu ya mwana mai Ferre Chair de Poule. Ye moto apasaki kosangisa bacollègue na ye, baancien collègue na ye ya maison mère. Bon, nayebi idée nini azalaki nango te. Alingaki moko entre nous totya banzembo po esala force. Omoni, union fait la force. Voilà. Comprendre, mais na minute oyo nga natya nzembo, bato batya banzembo, tozela sikoyo niveau tokomi nango. Bon, topusani, mais nano esili te. Tozela mwana mai aya, tosisa babulo mpo ye kolo projet. Chaque fois surtout tosala studio, ye mofo azala. Ok, obligé, parce que ye mokolo projet. Ye nde mokolo projet. Mais omoni, aye tokobisa album ya première version ya Dynastie, moni nde mwana mai atravaille bazembo kitoko. Non mais franchement, félicitations. Ah, très bien. Non, très très bien. Nzela Wana bela réponse nzela memi biso wana, vraiment faire des poules, chair des poules. On dit maté, quoi. Chapeau bas, quoi. Te, mais bon, tozelaka mwana mai aya po tokontinue babulo. Ok, relation na yo na bato nyonso bozalaka na bango na maison mère ndeni? Te, mais nga na bonne relation na bato toi te, vraiment bonne relation. Bon, tosetakinaka na fe na Seleo. Ah, boye Seleo na motumbula atumbolaka bato trop, mais nayebi ke aza frère na nga, tosololaka bien. Et puis tosali groupe moko ya nini, ya WhatsApp. WhatsApp, ouais. Surtout bamasa oyo tobeta na Dynastie, banini, ba Bill Clinton baza, ya Jackie JDT azali, Ferre Chair de Poule Kolo Boule azali, et puis Babindombe Adjani, Picas Mbayabo, Pico Picas accompagnateur, azali mpe. Donc non, ça se passe bien, très bien. Très très bien, voilà. Nde na soki biso, nous, c'est un esprit de famille. Voilà. Serge Mabiala, projet d'avenir na yo eza nini lelo? Ozokanisa nini mpona avenir musical ya Serge Mabiala? Te, mais avenir musical eza komisaka bopise, komisaka banzembo, bato bayoka biso, mpo artiste tout fuka bayokaka yo, bato bayokaka yo à travers tes œuvres, à travers tes mélodies. Bon, nazalaki kosala, pardon, nazosala mikolo toleka, nasalaki mwa maxi single ya quatre chansons. Nabamisango moko moko moko, eza na baréseaux sociaux. Nzembo ya nayembela momi na nga, Kingarara, ebima, eza na ba YouTube, hein. Et puis nasala mpe générique mo boye, nayebalaki yombe boye, ntango mama kambu te, ezaka na YouTube. Et puis nzembo nayembela maman, mama na nga, eza na YouTube. Donc moni biloko to ekoma nango na YouTube, eza na ba toutes plateforme ya téléchargement. Bango balingi basomba, basomba yango na ba Spotify, na ba Amazon, na tout là où il y a des sika musique etekama na ba plateforme. Donc ezali. Donc mais il y a 2 mois naye toyembela ve nanga Apollinaire Boshabu eye Papita de la Mambo, nayebeli bango nzembo moko, titre nango Le monde en avance. Le monde, parce que le monde ça avance, quoi. Tozonga nsima te. Totalaki yango, eza na so mpe moyen yali kotya mpe mwa extrait nango. Ouais, y a pas de problème, y a pas de problème. Eza na baréseaux sociaux. To travaille kaka, Papi Gen, to travaille. Musique na biso lelo, ozomona musique na biso ndenge nini? Bino bando obeta musique na baleki oyo bazobima lelo, ozomona ndenge nini? Te, mais ndenge kaka velanga question aza koloba, il y a de la place pour tout le monde. Ah, donc ouais, on travaille na ye bien. Et puis lelo eza nango so te ke parti pris, oyo bato ya boye, oyo bato ya boye te. Salaka mosala na yo bien, bato bakoyoka yo. Ah, te, mais bajeune baotravaille bien, baotravaille bien, baotravaille nango bien, très bien, très bien, très bien. Voilà, Serge. Batika Bamela. Ni polémique, moni polémique, po batika polémique. Moni frère nanga bina filet, j'aime bien ce que tu fais, mais ndenge obandaki, okomi na arrogance. Franchement, mon frère, ozalaki humble, garde ki humble wana, ki humble wana. Ndenge masa na ngai pasteur Terminator alobi, l'humilité procède de la gloire. Nzambe alobi oyo amikitisaka, ye atombolaka ye. Nzambe akotombola ye. Tika polémique na Fabregas, ye moto asala yo. Salaka mosala na yo déjà, osala mosala no bien. Bina file nataki bina file parce que aza ndeko nanga moyombe. Bolimbisaka, je suis pas tribalo, mais c'est mon frère yombele. Si si, osali bien, okepa ya tobenga ye mwana mwana. Te, c'est mon frère, c'est mon frère. Voilà. Ntango abandaki, ayaki na bainterview na ye moko boye, ayaki opesa bato mawa. Mwana moko aloba bien, mais nayeti soki succès, po succès echangeaka bato, ekobisa bato arrogant. Neti l'autre là, bisa na biso akomina neti kaka neti ye nde aleki bato tu. Nana wana. Point d'interrogation. Mise na bino wana. Ah. Voilà, tosisi na biso, tosisi na vite fait. Oyo nyonso ase comporte ndeni? Aza colérique, aza gentil, azala ndeni? Te, mais moni oyo eza TV Papi Gun. Comportement motu nakobeta ngo na télé te, mais à la base c'est un mec bien, hein, de la forêt. Ah oui, aza bien. Omoni Papi Gun, motu akokabela yo lipa lelo, okokufa nzala alobi. Mais soki moto alakisi kopêche, omona te kozwa bambisi na yo ye moko. Normal. Par contre, vi nanga de la forêt aza ndenge wana, aplacaka bato ke tala nzelo, salango boye, pesango boye. Yango moni babengi ye formateur, po azolakisa biso ndenge ya kopêche. Mais omoni motu to azalaka na badéfaut na baqualité na ye. Tokojuge bato na TV te. Mais à la base, c'est mec bien, voilà. Tosisa na vocal ya libala oyo ya maloba nkama na mesana kobondela. Te, me wana nafana yemba, napesaka mbote na bebe Mbimba, mama Tayela, Kelia et Farel. Et puis napesi mbote na Joli Bolebe, Aline Misha ya Gino da Silva. Napesi mbote na Willi Likai, Ignace Tandundu, Léon Odimba, Serge Lukao, Serge Lukao, napesi mbote Serge Lukao. Napesi mbote depuis Nokabango, mbote na Papi Gen, Tolobela Vie. Toujours. Vraiment tosepeli trop, tosepeli trop kaka nde na militaire papa, c'est pas ça. Tosisa na eloko wana. Bala oyo maloba kama na mesana kobondela, nga moure patient Fero Mulanga, na mesana kobondela bolingo na yo mpasi. Matie Kazanga, Marie Claire Shango, Elikenge Kematine Kenga, Juma Azubelie, Eric Tola, le Japonais le plus suspect, Ombalo Mumba, beaucoup forme, beaucoup bilele na Bruxelles, na bosani yo te, beaucoup bilele, Alino Sene scénario. Toujours. Napesi mbote Tigana Zureta, bana Bruxelles. À bientôt tozala Bruxelles, la partie. Voilà. Et puis napesi mbote na ave na ngai Chiba Chibasu. Napesi mbote na baza ebele, na kobosala kombo. Napesi mbote vraiment. Talaka. Vraiment, quoi. Voilà, merci. C'était Serge Mabiala. Ah. Serge Mabiala, je crois que Tomeko Solola. L'essentiel. Ya asungami. Voilà, ezalaki ezalaki vraiment important toyamba Serge Mabiala lelo, boyoki bino moko ndenge Serge Mabiala. Mifune Kabelva. Voilà. Ya Mifune, napesi yo mbote ebele. Merci. Ouais, grand maître. Ensemble. D'ici là, portez-vous bien et botika malamu, c'est-à-dire la suite au prochain numéro, benga biso numéro na biso ezango eza affiché. Donc voilà. So bengi plutôt sur Serge Mabiala tokozwa ye. Mais par contre, Papi Gen, na soulever le mot Papi Gen, tout le la vie. Toujours. Na soulever le mot boye. Vraiment propos oyo nalobi awa e engagé kinga. Voilà. Oyo asepeli te alimbisa nga. Mais au moins j'ai été véridique. Voilà. Voilà. Merci beaucoup Serge Mabiala, merci Nandingo pour répondre à Merci l'invitation. beaucoup. Merci, Merci, beaucoup. on est ensemble. Allez, tolobela vie. Ciao. Mama, okososeka te, bashiri ya poto. Grand prêtre mère Chantal Grâce Bafoka na Paris. TMP Info Tomating. Jérôme Condé Bendele à Genève. Félix Momengoé na Irlande. Prince Munga Yoka. Awa tomesene kolinga ekoma nde etumbu baniango boyoka e basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema e baninga boyoka bolingo oyo ya komplike amore ya miso nakoka te bomwana eleki omeka nano mekola mama sheri na butu naloti yo lokuta eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wa yo mobali nakomi kokondo nawe mama. Roger Likombe na Genève, Jean-Jacques Pagna mobali ya pembe, Roberto Kala na Afrique du Sud, Bon Avis d'Amérique na Paris, Chifa Wakamba, Di Malela. Hey. Awa tomesene kolinga ekoma nde etumbu baniango boyoka. J'ai des services à sauter, à sauter bino. Ndenge nalobaki tosote biloko nyonso. Ya bozolanda, oyo ya niongo, oyo aza na besoin ya niongo. Oyo nga nalingaka na nga baniongo, nafutaka na nga na retard. Yaka, j'ai des services azwaka. Bango na ville ya Rennes. Hein? J'ai des services azali fresh mobimba. Na ville ya Rennes, okele luka Jojo Panda. Jojo Panda. Numéro na ye ezali 07 81 21 87 96. Allô, GFT Service, bonjour. Allô? Bonjour, monsieur. Oui, c'est bien GFT Service. Ah, biso toza na départ ya Angola le 25 ya mois de mai oyo na le 10 mai. Numéro ya oyo 09 52 96 16 79. Ozolanda bobenga oyo agence solo, ozo comprendre to na Lyon, na Lyon bokokende pa ya José Kalonji Badibanga. Écrit na bango yango na se, numéro na bango yango na se. Bokende pa na bango na Lyon. Soki boza na besoin bobenga, bobengi José Kalonji Badibanga. La Furie, bokutana na mama Azari Viviane. Azari Viviane. Italie mobimba, bata Naples, bata Milan, bokutana bobenga mama Azari Viviane. Numéro na bino yango wana eza koleka na se. Oyo bokomona numéro ya mama Azari Viviane. Bobanga te agence oyo kudu ya mbote. Ici c'est JNT Service, toza na ba promotion ya ba carton. Totravaillaka na 5 dimensions ya ba carton. Dimension ya liboso toza na carton ya 60 x 40 x 30, biso eza na 50 euros. Soki ba concurrent na biso eza na 60 65 euros. Mais par contre carton na bango eza suka awa. Ya biso ebandi awa eyeti awa. Ya bango esuki awa. Donc voilà promotion ya ba carton na biso yango wana. Et deuxième dimension, toza na carton ya 70 fois 41 fois 32, ezali na 100 euros mpona Île-de-France. Et mpona ba province eza na 130 euros. Et en ce moment eza na ya la promotion, tozolongola 10 euros 10 euros na carton moko. Et troisième dimension ezali carton ya 70 fois 50 fois 50, ezali na 150 euros. Epai ya baconquérant bazosala yango na 160 euros, mais eza le même dimension te. Ozomona, donc biso bacarton na biso eza minene. Et soki toye na quatrième dimension, toza na carton ya 80 fois 50 fois 50, biso eza na 250 euros. Et là en promotion vraiment mpona kosunga bandeko na mboka, tokitisi carton na biso na 220 euros. Carton ya 80 fois 50 fois 50 eza na 250 euros epai na biso. Epai ya baconcurrent eza na 270 euros. Les autres, ils font ça à 290 euros. Mais biso mpona kosunga population na mboka, tosali promotion wana ebandi awa na mois de mai ti na septembre. Promotion wana, carton ekiti na 220 euros. Et toza na carton ya monene. Carton ya monene oyo bozomona, 100 fois 50 fois 50, bandeko bazosala yango na 350 euros, mais biso tona promotion ekiti na 300 euros wana mpona Île de France. Tokiti yango na 300 euros. Et soki mpe arrive ke otindi 4 cartons, 5 cartons mbala moko, tokosala oyo lisusu prix. Et en même temps oza lisusu na carton moko ya 50 euros oyo ekokende gratuit. Donc GNT Service eye wana mpona kopesa bino basolution. GNT Service tosalaka baenlèvement de porte à porte. Soki obengi biso, toye kozwa, toye kotikela yo carton, tozwaka kaka acompte ya 10 euros. Nous, nous vendons pas de carton, totekaka carton te. Topesi yo carton, tozwi acompte ya 10 euros. Ntango okocharge colis, obengi biso, to kozwa colis. Ntango tokoya, opesi le reste, todéduire 10 euros. Par exemple, soki topesaki yo carton ya 50 euros, tozwaki acompte ya 10 euros, ntango toya kozwa colis, okopesa biso kaka 40 euros, y compris 10 euros opesaki biso na compte ya carton. E mame, agence oyo loyenge, agence oyo asale.